Lelo te ko solo la papa chéri Jibem Piana Motopamba te ko tanga kombo na ye te ko solo la ye bandeko te memi yao hey to moni na bilili bisonyo sotu papa chéri a buki salwana premier concert na livré n'état na États-Unis na Dallas bandeko plein a craqué a buki salwana batu batondi libanda pa au côté là te ba biye sili. Batu babukani makolo na Dallas bandeko na eko solo lango bandeko nazala pa ya kobomba ngote ba mona papa chéri kala batu ba yebele batu babukani makolo na salwana pa ko kote rezate plein a craqué jiba tondi si salwana bandeko mukulu moto pamba papa chéri asilate azali kaka Azako tenir bon. Mukulu, azako maintenir toujours. Iya ko sakanate. Bata Dallas ba moni makambu na ye. Ba moni makambu. Oh mukulu asali bango. Hein? Concert plein à craquer. Mukulu, asilate. Tengo lobela mo bandeko. To pesi mbote na biso. Na bandeko ya biso wanga na TikTok Lisa Kanku na TikTok to pesio mbote bon dimanche à toi Brigitte Sandukufo mbote belé bon dimanche à toi na TikTok Lima Matondo mbote belé bon dimanche à toi Mitux et Mitux Mitux ça va vibre vibre Mitux na TikTok mbote belé bon dimanche à toi na Suki Boye ciao ciao.